mozuli baku ya kolanda biso na mokolo mwalelo na emission na biso ezwi ezali bongo branche moko to tchalo siya di Congo oyo to lobaka bosolo oyo to belaka lokola bakongomani oyo to yaka ko panza mpoke to tchaka le tono na nzete po ete to benga yango malamu bandeko balandi ezwi matondo eko mena bilo bisika nyonso ezwa mibino. Merci encore une fois na bilo bato bozali ko s'abonner massivement bo continuer. Merci vraiment na ngolu ya tata nzamba bateli to komi na 14 000 abonnés to ebi ete to osi sa décembre atana 15 000 abonnés pona kotombo la kaka chaîne de la libération. Merci encore une fois d'abord pour ce que vous avez du début jusqu'à la fin. Vraiment, c'est quand Zambé Alola a pambola bino. Bakongo mani, ndeko moko benga bima mose ya bono zoti ka suki bwende koto wana mantanga. Ndeko to koti zamba ndeko. Toko bunde tumba. Bato ba bunda ke tumba, bato baza komele ngane pone tumba. Ndeko langa tan zoto ko sukule ko marapasi. Pamba te, ta wana ko zwate. Donc, pour ça, ma canisse, na le lingue canne libération, écoute à la République démocratique du Congo. Ceux qui t'ont vu qui mettent au sein la mondiale. Ceux qui t'ont vu qui mettent au sein la mondiale. Pour moi, habiter, n'y a bilambé, à l'hypoto bombanzoto. Moi, elongi, puis à moi, malonga. Moi, nzoto, puis à moi, malongi, elle. Kasi, loko, la moque, elle a l'occupation. De kolangaï, y a malonga, et kobimate. A tête, au soukolin, zoto. To mi pete ki ba 5 couches to ko sala ka assembla po lobby to ko songa ka la case moko loti keke mayalite ko li ezama la mute to zongeli ka la même rythme vo met hotel sala face a mokilike to ali boye pointe ba to ba pimeli biso bonsomi pe biso to bunda ezu ezu ya lelo de kolanga na lingi to beta mpoke pe to lo bala bosolo ya solo de ko moko lo bilanga mama yo zaka na be emotion makasi makambo ko lo beza ya lokuta iyo de kolanga kaka poyo ko yo zo emotion te parce que za congolaise te. Il y a des émotions, il y a des Congo posé étrangère. Il y a des gens qui ont pour ce qui est qui ba auto tanga qui na bango la bitelo na kuti bango ba comme bilongi mi bangé mais bana mike ba ko fané bon poani elé la mala monté raisonnement ya makasi calcul na moto eleki mai na kumba kumba ba ka mala mo yalité ba pimeli nyoso mota komi mo bangé yo ko mona na wana po kuti baninga basi ba sala eza yote muto sala ki makasi wana. Yo kei kaka koba ki sabo soto na yo yango lelo bakomi ko bengisa kabino la bamboka bango bakomi ko finga bino yo kuti bato babundi etumba baki na kacha boumbu babundi babundi pe yo ye ko sepela la bisengo ya baninga na position o bacha la bamboka la bango tala ti la ba refula biso tende ko la poso ki bokomi le bango kala kaka babandi ko linga bo bima po ete mboka la bango kota bo soto ko kota bankangi ya lolenge na lolenge ya bino moko boko bongisa te. Nde omoni Martin Luther King alobaki mabe ya moto po alingaka moto na ete moto ako sepela la ndeko na ye po bakele koloba mbisi no se abalia wala baseki ba baninga soki alili kambo ya kopo aseki me ya boningo boye moto nano a komite ya kolinga moto pasi na biso ya ngwana. Ndo moni nzamba lobaki mobeko ya makasi linga moninga lokolo komilingaka. Yo moko milingaka te. Okomisi mboka bapa ya lokola ya yo. Oko lala na biloko bapa ya basala po la bato la bango basala yo te. Et preuve ne différence ezala kaka. Hein? Différence congolais to tangi ba classe bonyo sisi ba licence bonyo. Yo kasi ba kopesa bureau penzo ba pesa français. To ba pesa américain. To ba kopesa canadien. To ba kopesa suisse. On a un peu de temps, on a un peu de temps, on a un peintre, on a un peu de bongo, on a un jardinier, on a un peu de temps, mais on a un peu de temps. On a un peu de temps, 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 on a tellement quand c'est le bon moment rebelle, babi a comme un gouverneur. Mais babi la présidence kao. Pour aller bako limiter le bon. Pour aller bato bapaya. Mais mon cannabis, c'est un gars qui est bundé la yango. Ma tonde la bande de Colango, beaucoup salam salapamba te. Beaucoup bundé tout le Congo. Toko zongi c'est la bateau bana maïelete.
Mais si vous comprenez que vous avez un peu de mal à vous, vous avez un peu de mal à vous. Mais si vous avez un peu de mal à vous, vous avez un peu de Congolais. Vous vendez un peu de mal à vous. Mais si vous avez un peu de mal à vous, vous avez un peu de mal à vous. Mais boko boya biso batoto wako yako lobela bilo bosolo bande konangai nezu ezu toyaka kubeta fimbo toyaka koloba lokwa ba peuple na souffrance na biso misole zali ko tambola pona ko déstabiliser combat. Attention na bilo bato bonula misolo naza na circuit ya batwa. Mais solo eko tambola pour la déstabiliser combat. Bande konanga poli ya mbongo wana te. Eza ya yote. Ko sepe la pena ngote pour na sima ya mbongo wana okokoma faible okomite ka yo moko. Na lingi penza toyoka na malamu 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 na tile kolo wabiso ndekolanga so na zaki na nga congolaise te na kwa ko beta mbela ya kongoni tande makoba kufinga biso bamboka leso ko tufela biso soyo mutu peda uti la mboka ina kanza bina ko zwa mai na bino na nko bohabi tula to ndegene mutu uti kula bila zulo tili kila bino na nko ya makamle soka na kongo basa lango na nko yo ko sali kam na France na nko oko sali kam na Belgique na nko. Ah, bande kolanga, miyo kono pasi yo moko atake kongole. Bande konanga. Na Congo nous avons un sérieux problème. Sérieux problème ya Congo za guerre ya leadership. Deux fois la carte République démocratique du Congo. Mutu tout alinga za ka leader. Mutu tout alinga za ka leader. Mosali azalite. Mais biso tout za ba depta bibili. Balobi na biso oyo alingi azala mokonzi azala mosali ndekolanga eloko ya malamu eleki kozala mosali ezali te po moto azaka mosali moto azala valeur et puis leader babota makalango kozala leader eze loko muta bota manango ata bazipio ata bazo kosala makamla so bako wangela loko ezali eloko na yo. Tekino okokufa kate loko leko se manifeste. Mais lelo na Congo, batu bako bomana. Batu bako inana. Po alinge nga inde, yende, yonde, batanga ye. So ki bako tanga kombo la yete ya molo kwa ya zate. Te bande kolange za bongote. Berger ya Congo, kombo na ye Martin Fayulu Madidi. Nini esengeli na bakongo mani basala de place na lobaka la bino. Nini tozo sala te biyano biango. Ko soutenir ye. Ko sunga ye. Nde yango tozo sala te. Tolingi ye. Apesa biso fungola. Meyo zo retour te pa la biso. Tolingi ye po batu ba otala 2023 bako baba député pendant za la député ya malonga il faut na satama na Martin Fayulu Madidi ndenge ba salaki na 2018 ba Eliezer ba Daniel Safu bato baike ezala ba Charles Mbuta muntu oyo ba bima po na Fayulu menzoka bato a PPRD. Boya enveloppe wana nga na zo pomola yango eko sala matepe mapona ma rozala te poto ko bunda neto mapona me rozala te oko mata mala komba Fayulu te Fayulu ko pesa o fungola te na 2023 pe election ko za nango te celui qui veut la paix prépare la guerre yo zo lingo batama po ya pesa o maboko po déstabiliser combat na otuli oyu oko zwa tende ko po biso to ko pesa nde tumba. Sauvons le Congo. Toko zongi sango to lingi to sauver Congo. Toko sauver Congo la biso o e bongi na maboko ya Félix. O Félix mobomi ayiko boma Congo. To yeko sauver Congo.
n'a pas pissé à solution. Parce que jusqu'aux preuves du contraire, vaut mieux un démon que tu connais qu'un ange que tu connais pas. Ce qui est là, ton bébé ici, ton pati pati, ou fait côté. Pourquoi? Parce que biso ndenge toza awa, toza la bolingo te, boyo kanezali te. Ce qui toza la ki la bolingo, mais Félix a salité. Ce qui toza la ki la koyoka na pe ko banga nzambe mokeli, mais Félix a salité. Parce que Dieu a révélé. Ami Félix est moindo. Félix est maseke. Félix est moté ki Congo. Félix a kosalé loko te. Tu peux ça Félix chance. Lelo. Chance au peux ça qui Félix a zong sey binoni. Ce qui te le met toke na ma ponda mina 2023. Bande konanga. Toling. Tolinga te. Zé pe la bete rabilo kasi le solo. Bonza koye ba na défilé kabilo ko ngoso di ah te peut-être la ABC. Na la kisa binon za lanzoko. Aza koye bisa batoune na réunion, obe minako. Alobi to peze na ba poa na biso, po Kabila azala. So ki Kabila azali te, biso toko zala te. Ba peze na ba poa la bango te. Ba zo peza kati kino lelo, yango bomoni Kabila azali. Yango bango ba ko lia, bango ba ko tonga, na sima mokongwa Kabila. Kabila longbate, Kabila ali. Batopé à Félix, lelo bazole ba même langage. Ozo mona bato Félix bazolu ka ba branche na ba branche ndeke Kabila bana yo ko sala. Kabila koti sa jeunesse na jeunesse à l'équipe moni ba groupe skill moko zo ya auto otangi sa batu. Tozo luka batu, fondation moko yé, oyé loko moko yé, ezo tangi sa batu, ezo sala makamo moko boye. Parmi ma fondation na asir papa lango a théâtre et parce que parmi ba tangi sa ma fondation la parce que kabou ya ba batu ba ndo benga solanga ba to kenana na Gambela. Tant que tu es là, tu es là, tu es bien. Oh, ma branche à Kabila. Tu es là, tu es là, tu es là, tu es là. Nenge Félix, tu es là. Tu es là, ma groupe, skill, ma section. Bon, moi, je suis là, je suis là, Ombongo, suis là, soutenir, suis là, je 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 suis là, ma pesa qui nga base na koti na keina landeli ne na bimi na yoko pomola Félix fait pour la pouvoir na ye a sali bloc la batou na ye na même système a lobby il faut pas Félix a longba si ko po banda ko lepse koti kala inachevé kagama lobby Félix a koye ko longba le lote parce que assisi na kotonga Kigali te assisi na kotonga Rwanda te. Bamboka na yemusu na Rwanda ezana nous salité village. Donc il faut Congo etongela ye ndenge ya zolinga soki azate na vie na ye Rwanda yatika la royaume bato na ebalanda. Problème sérieux amona yoko beta on ezuezu. Poto to la bango poto lo banito ko ekusala. Kagama vandeli sikoyo ko lo ba ete fa tonga Rwanda. Po besika musu abalaki sa mse beki gali eh. Bamboka musu ya Rwanda ya mabe ezu ezu. Siko bako vandi sa ba plan. Ba vandi wana totonga bo sensibilize bako pesa siko mbongo. Ndeko yo poke na kwen oyo o sensibilize o ganye ba ame. Yo ifo za na combien 100,000 ba pese 100,000. Yo ifo za na ndako, ifo za na mutuka. Kenye ko vandi sa. Ako ya kote ya bino lo kwa mutaheli bino lisungi. Aena lisungite suka suka ya ba branche wana zanini soutenant l'œuvre des chefs de l'état bakoya ko beta ngo la sima bande konanga il y a un sérieux problème o ngana eko panza yango awa les yeux po ana bomba ka te. J'aime dire tout haut ce que les gens disent tout bas et je dénonce les insanités. Oseya yeko beta yeux congolais l'amour kalongo la kacha distraction tele matango la ko sauver mboka yango. No money, Félix la carte na yalo binin. Toteka, to sala block. Félix to kopé sa yo maboko. Yo leka bobongo, biso to kosala. Nde o money,
Il fallait Kabila. Azala toujours derrière Wana, pembeni, pour na ko pesa kaba piste. Ndebo moni ya bimilo kwa azoba, soka bwa ki lo seba mwako bilo bolobi mariage kabwana te. Na batu ya IDPS, na peple Congolais. Bazali ko kosa bino tiki no lelo, Felix na Kabila ba kabwani ata mokolo moko te. Po o ezo beta mpoke, Felix azali ko bimisa jeunesse mususu, e non jeunesse ya bino IDPS. Na tali bino ko bimisa bilo, pe boza okura situasyon wana. Ke Felix ne travaille pas avec vous. Batu ya ma sanzete, batu ya ma boma bileka. Félix a travaillé dans la jeunesse na yemu sus. Oh lobi na koyo kopia binon kombo la ba directive na ba place ba ko sanga. Ezuezu. Obeti mbola mno kwa mbo kimbwaneni. Yango na lelo to ko beta mpoke. Ya kolo bala ba peuple congolais. Na bolingo ya mboka to kende maponami te. Pourquoi to ko kende maponami te? Parce que littéralement quoi ezali déstabiliser les Congolais parce que les Congolais bako sala bako revendiquer ba droite to comme mabango na élection o bango balingi mais élection wana e ko aboutir na peuple té. Alors le Congo est en opération sauvant le Congo biso na bino to bongisa nde bibundeli ya ko bunda avant ma ponami. Ce qui est en train de faire, c'est que nous avons un sol. Ce qui est en train de faire, c'est que le président de la République démocratique du Congo, Tobunda, Tola la terre, opération zéro rwandais, la République démocratique du Congo. Tobunda, Tola la terre, comme soit comme ça la terre. Et là qu'on a mis son moko pour nous sauver, chefferie n'a mis son. Pour nous sauver, République démocratique du Congo. Oh yo, ma si, ma sale, ne comprends pas, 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 ne Mbongo koya na mpoto Mokeba Mokometa li solo ya ba ONG ya kosunga ya banini te Mbongo plaja mbongo ya mabe E yeko na kosabote peple kongole ko rendre yon puisa ko zwa te So ko kika rezo na bima E zali rezo yeko bakisa omo te ma mabe Po yo te kanga li susu makasi Or tango zo sala bongo Toti kali ba ombu kolinga yango te eza rezo uti musika pe bani ko salam. Yango la merci la bataki sangani ba yebaki ba bengani Denise. Ba zomeli. Toko yo kote. Moto ya ko sunga ya kalokwa yo yo zoyo pesa biso ba projet. Ya ba mbongo ya mabebo kote si. Pobo la yese ba Kongole pongi. Yango ne zui ezi na lebi Kongole sauvons notre pays. Toyele lo kote. Toye na biso kometa ngonga ya koloba ete tan Esi ezala mabe uta ngonga ebanda la Congo uta Felix azwa bokonzi Mibi nyonso Basase nyonso Ba envahir Congo Parce que Congo eza na pouvoir ete Congo eza na dirigeant ete Congo eza na force ete Oh bazo konsa bino Congo eza na l'armée L'armée nini Congolais eza na l'armée te Biso nde tozo kreye l'armée Merci na président Eli pour Oyo Kaka. Totoy Oyo Kaka, maman Adja, salam alaikum. Ozali ko réfléchir na biso elongo. Kombo na biso etumba. Yo vanda. Melama ya pio. Réfléchir. Tika biso ba belole to sala mosala ya ko sauver Congo. Parce que jusqu'au propre du contraire, moto oyo toko tambola na yeti na souka pona ko réclamer ma ponami bayi bati. Pona vraie cause ya soulèvement populaire. Zali kaka yo. Po batuni balobi. Soki to pesi yo 100 000 $. Oke ko sala moussala yo salaka. Oke ko éveille conscience à peuple. Est-ce que ça madame tenga bi 100 000 $ avant la zone on a procédé ni. Peuple fois se soulever.
peuple a se soulevé pour la nine. Azako se soulevé parce que akenda ki maponami apona ki motonaye babo ise motonaye bachele moto busosu. Plonto akabo. Ndetu na biso tenu to sauver mboka la biso. Oyo bazako yiba biso. Alors tout peuple congolais, langage na yo ezali a koloba ke ozali kobundela bonsomi na yo o baboyi kopesa yo yango. Félix n'est pas président de la République démocratique du Congo. Félix est azali accompagnateur, il y a système, il y a balkanisation. Félix azali kozwa mbongo au melawana na nzela mo congolais pour ce Congo est la détruit. Ba congolais ba sala mabelete plutôt ba bomba ba congolais. Attention na sou qui se repasse bien ni cesse. Il y a ba port rouge en Amérique, bazawap. Port rouge en Amérique, bazawap. Mais extrémina ras voilà. Mais Félix a pèsé accord. Ba exterminer ba congolais pour ba congolais ba côte et tumba ngo ba exterminer wa pela mboka nao yango na lobi opération zéro rwandais matoyi yoka nous avons qu'un seul berger le président Ali Martin Fallou Madidi bitumba la biso za ndela mo congolais pour nini yende mutu topona ki eli a part yete pola ki mutu busute alors biso to sauver Congo pour ba yibi biso trois maponami yango na zo biso keba pour rouge bendie voilà bazawa. Ba extrémina bango ba Amérique. Amérique ezwa mboka. Ba bomo ba kolo mabele. Ndenge pe balingi ba bomo yo. Ba kote lio awa po ba bomo ngana eko pomolo. Opération mbongo wana kolia yango te. Tobunde tumba. Tobunde tumba. Po ngai na yoto so bosomi. Merci Kabuya l'homme puissant. On échange pas l'équipe qui gagne. Merci na Judeka adorateur misap électrique. Merci na Pape Jet directeur à recherche pe stratégique et sango mokonzi parabe misobanga. Ingete ingete la balan voulouzi. Mon ami de tous les temps, Dieu l'a dit, que Dieu vous bénisse. Merci na mana nanga États-Unis d'Amérique, Kalakundia nanga. Merci d'équipe Polaté. Merci na Mama Dolona Suisse. Merci na plus 49 la Chabienne. Merci na plus 49 qui l'a mais. Je ne sais pas si vous avez un peu de temps, mais vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez un opération zéro rwandais. Vous avez un peu de pote mabele bate kaka te pe motako makambo mopaya na mboka ya bato te to lingi te to koma mobangela mboka ya bato pe to lingi te baboto la biso mabele ndenge baboto la po rouge ngai nayo to kutana mikolo mizali koya pon opération zéro rwandais sauvons le Congo soki lingi yango ezui ezui yango na partager yango pe s'abonner bongo to kutana mikolo mizali koya jusqu'à m bye.